Émission na bino bolanda kayango mingi na tondi bino botondi bobenga kaka ndenge wana boko déranger té parce que eza mosala topona lelo émission tobenga na bobola eza na esengo ya kuyamba monsieur André Ambena aza mutambusi ya masua ya bato bato minene minene wana monsieur André Ambena Mbote Mbote na yo yoza mutu ya Équateur donc pona mangala penza de lo tokoyoka kako ya makanza mais ceux qui ont oublié susu ya makanza tokoyoka yote alors le mbisa muke mama yoza muta papa yoza mutambu simasua alors oye kopesa makanisi na yo na emission yo ya ko benga na penza ko boya bobola mais emission wana olandaki yango et puis makanisi na yo nini na emission yo olandaka matondo na landaki emission ko benga na bobola mbala mi balé pe na monete izali teme moko o esingelete biso banso tokota na kati ba institution ba ONG na mabota oto bengana bobola na kati na biso tozali na contradiction moko monene bato pe mingi na mukili ko seka biso po ete to na mboka mboki toni kita kasi population tozali babola na kata contradiction wana liko ba ete eloko moko sokuka ko salati yango wana na ye pa ya honorable nazobenga honorable po na nini po ete azali moto esengeli bapeseli meme ya moto akamati likanisi ya malamu boye abimisi pa ya bato esengeli bapesi topesaeli meme ya yango nabenge honorable na ye pa honorable po na nakisaeli likanisi na ngai oyo ezali ya masuwa lisika oyo kotambola eza na posa ya mazout te po bamasuwa oyo ya mazout yango nde moto ebomi mboka na biso yango nde ekotisi biso na bobola merci omoni bamama bino na ngina nasenga yo bino eloko moko oyebi biso na katanga na ya des années soki bitumba ezali il suffit mwasi abimaka libanda na 4 du matin alobi est-ce que mibali bazali na mboka oyo pe mibali batomboka babima babenga na munguna donc bino deboza à l'avant-garde Nasingi bino bozala vraiment na ide wana bosimba makasi po bobola wana ale tobengana yango alors yo papa André oyena makanisi peza oyo esepelisi ngai parce que omoni soki bato oyeuti awa po ekende mpanzana na Kisangani il faut bamazutu bebo or soki bake kosomba biloko na Kisangani dalai kozonga na kisasa tokosomba yango na pri ya makasi me oyo bato oyo oza kosenga totonga eza bato ezanga mazutu eza kotambola kaka na mai ndenge nini explike biso merci mboka na biso na ba 1900
ils allaient appeler Mboka Moko ya Bobola Makasi. Sous telle histoire, ils allaient qu'il y ait une Kasi Banoko. Le remis tout ça, nous avons. Toi, Netando, ils allaient riche. Toi, Netando, Miluka, Maïp, fleuve, Naba, Balak. C'est quoi tout ça, la Nine? Ba Tongi, ba Masua. Mais ba Lobi, Masua, tout Tongi, Oyo. Et que ça, là, na charbonté. Et que ça, na ouïté. Mais Bissot, tout ça, là, Koni. Boye, transport, ya Batu, na Biloko, et que ça, là, Talomoké. Parce que ba Koni, ils da zamba za mingi ezale bele yango wana tango ba sali ndenge wana ba investisseur ba bato mbongo ba ye mingi po ba profiter na transport wana ya talomuke yango wana isalaki ete kita ekona biso etombwani makasi malheureusement mabeko koma na 1950 ba kamati ya masolo biso na kitoko wana ya koni ba baloli yango ikomi ba masolo ya mazuti ba masolo ya diesel tango wande batongaki ba ITB lengelo ba ITB integrated town boat eza na anglais ikolo ba la cité intégrée au bateau ba masolo wana nde yango te bomi mboka na biso eyeli biso bobola boni boye biloko na biso oya mboka na biso so comparer ngo prix na biloko ya papaya a biso komita lo makasi pour na transport wana e boye mwe pata misu batia sumi sono ko na lisu soute de mboka ikui yango wana na zwaki inspiration izali likanisi so le kolo baki koko na mta isa inga yango alexi ngai bato lisika tout ça la masoa moko oyo ikutambola kaka na mai na mupepe et puis kuzala mbangu makasi parce que il y a une cola bolide fluviale yangonde ikuzongisa ikolo na biso na investissement ba to misul bako tsa mbona bango mboki kufungwa ma to kote ba masoa wana voilà to ça peut masoa to teka yango lususu ba industrie pona ko sala ba organe il y a ma soeur qui va s'installer dans la université. Il y a un salle et belé et ma produit au même. Et côté, quand même, sous le Goliama, le col à Bambisi, au Bachinchar, au lieu de tout le son, dans Mikilia Poto, Batoua Misolo, Babosal Baitan, ma cuvette, Bako Boko Lambisi, et ce qui me dit, comme la maturité, ma soeur, le col est en Bambang. Et qui décide en gros, va transporter le poisson vivant, étant, va tiena, ma soie. Et puis, tout le monde est en Kinshasa, dans Kinshasa, dans Brazzaville, dans Bangui, dans Cameroun, ainsi de suite. Donc, Mboka est confondu à Mbalamoko. Tout comme Maram. Langi, na bongisana non mouke, parce que, tout ce qui va y avoir, que, noko na yo moutou, noko na yo, azwaka yo, boke na maya, la qui yo bateau, pambalaki, yo, tala bato wana mais yo lokola okendeki na classe kutanga ndenge ba pusaka comment on dit batambusa masua de oye kuzwana ba ide wana et puis oza scientifique oza ba classe ya scientifique et tout ça parce que ce que tu rubikaka que noko na yo ala kisara ba kanisa ke bakamba noko na etala bibisi makamba yango na ndaki na ma rectifier tokete na ko batsa pema muke esika wana ngai na tangaki na école collège Elikia sa ki maths physique après na kota ki na IBTP na like na IBTP tango bakangi IBTP na kota na école de navigation na apprendre le bateau musala na ngai ba lakisinga na école de navigation izali kotia en interaction mai ou pepe masua na ba rive pour na komema bateau d'un point à un autre, na toute sécurité, na sécurité mieux surtout. Il y a un monde qui n'a pas ça là. Bateau les sika,
Elle est science. Donc, tout à l'heure, violer à ta principe moral et physique. Au contraire, le principe, surtout, elle est soutenir le bisou. Et ma soeur, on a effectivement écouté Et puis, journaliste Moko a tiré en contact, na, journaliste Moko belge a tué en contact na professeur Moko na Belgique. Professeur P. Atali Papiloko Yohana Lobby, et ça présente ma yele à solo. Ngape nazana ba ide mususu on a kolakisa na ba konzina ngayawa yope la kisa ba konzina yo na lero na zaki premier ministre nan et premier ministre son excellence matata matata ponyo atangi lokola ye atanga ka mingi ba mikanda atangi ba pesio ba réponse mais la kanisi e kalaka na lero yo batuni yo est ce que basi basala bato yo na bamboka mususu yo lobi non eza idée originale ya zairoa les non congolais à l'époque d'ailleurs bon et puis et ce qui kaka boye idée na et que likolo di bosote merci mingi le ko lo fongoli isika wana tango na sali conception ana na lection y pa bande ko mingi on dit quoi, presse, autorité, pouvoir public, ainsi de suite. La tamboule mingi. Mais la moule qui moi. Malili. Moi, Malili. Alors, je suis découragé. Moi, je voulais me écouter la kingaï. Nous avons, alors, la raté, nous avons un journaliste, comme on est Philippe Deriquet. Alors, je journaliste à Bruxelles TV. Je suis un apport, je suis un à tout le monde, mais pour la nini, je suis un bon bah pas avec Belébou. On a expliqué qu'il y a toujours un problème avec le carburant. Alors, il y a beaucoup de choses au carburant côté de la société. Il y a une solution à la monnaie. Tout ça là, ma soeur est au temps sans carburant. Il y a une idée de la monnaie. Surtout qui alors, en tout cas, nous avons en relation avec le professeur Mokwazana Gan. Nous avons en relation avec le professeur Griaer. Alors, tu vas dire que Solana, professeur, il y a une exception à l'objectif. Ngaï, Awa, Nako, Solana, gouvernement Nanga, Yope Kuna, FDC, Solana, gouvernement Nayo, Boye, Soui va s'accorder, Neto Sala, Yolo Kouana. A comment l'IP, Union européenne, va répondre, et puis la réponse, on va penser qu'il y a une Union européenne, Nazan. Donc, réponse, beaucoup encourageant. Yangwana, ce qui n'a commis pas autorité, a retourné à Moutouna. Est-ce que, et si comme Moussous, si ça là, ma soeur, tant on aurait pu dire qu'ils allaient innovation, ou une gagne à proposer, Balamoko a commis hésitant, a commis malili. Yangwana, a dit qu'on s'est Bakonzi. Ce qui te dépasser ce stade là koboy ya innovation na bisoté ce te dépasser moté to rotika la kaka na bobola pona to benga na bobola mboka na biso et segui lipe total ba proposition ba bana mboka bazali ko la ko pesa loko la par exemple o nga na le ko proposer na bande ko ngai to tonga bato lisika yango ndi ko fungula mboka na biso Naye bisaka bande konangai nzamba pesa biso mayele biso nde na bambruyema na biso to sala ka mayele wana to sako ti ango en pratique te pona nini bisengo komele biloko ebele to tika nano biloko wana parce que lokolo lobi ba bandi ko seka biso na bato ya pamba ba seka biso vraiment mboka monene boye
il faut to bimi sans autre la bozo bawana et ce qui yo pe ozana na proposition koloba pour to chasser nani bala mingi biso ba kongo za ba aventurier te aventurier ya bien o kanisi kamwa eloko o meki ko sala ngo biso tutala kana biloko na te ba mindele ba uta misika. Moi je suis certain que ceux qui to tambolika na na nani na Congo yo ba or to ko retrouver ba biloko ebele ebele mais le quoi to linga biloko wana te voilà to tikalika na kisasa mais utika na kisasa na nzala papa André na tondio botondi na sepeli na makambo yo oyebisi biso et ceux qui bandeko ba kolanda biso baza pe na voix na bango et kuti ko pesa ma solo wana na batu ya mbongo na bakonzi basala yango okoka mokaka lelo yo to babandi kotanga kombo ya Congo lokwa baza kotanga kombo ya Zaire kala après match ya Ali na Moninga na ye. Merci André. Merci honorable.